Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Pour l'amour du Congo, tous derrière Papa Charles Lourd. Je suis Amen, fils de l'Esprit tout cette puissant. Mon souci est que l'Esprit tout cette puissant bénisse, délivre et sauve le Congo. Ceux qui croient et contribuent au message du temps de vengeance. Il y a Matthieu, chapitre 27, à partir du verset 21, Tina 25. Le gouverneur prenant la parole leur dit: lequel de deux voulez-vous que je vous relâche? Ils, au pluriel, répondirent Barabbas. Kat na bango mibale, bolingi na tika nani? Balobi tikela biso Barabbas en vie. Ok? Tikela biso Barabbas. Na kati na bango mibale, to tikela bino nani? Atikala na mokili. Bazongisi bango nyonso na ngonga moko na mbala moko. Relâcher Barabbas. Donc, bandoki ya Kasai, ya Katanga, ya Bandundu, ya Bakongo, ya Equateur, bango nyonso baza banani bandoki. Oyoki? Eza ndenge bino bolobake kindoki ya balube eleki mabe. Oyo bino boyebi eleki malamu o bosalaka o wapi? Est-ce que possible bokota na bandoki ya ba Congo bo travailler na bango bokuti ke ya bango kutezalaka na mwa mawa? Ndoki ya Kasai na Equateur baza banani bandoki. Mutu wa malamu ya Lubumbashi na ya Bandundu baza bato malamu. Amen. C'est-à-dire que ce qui okuta na moto babengi assassin, azala ya Kivu, azala koli na Kinshasa, bango mibale bazali na esprit ya assassinat. Basalaka même chose. Okuta na ndumba ya Mongo na ya Moyombe, bango mibale baza banani bandumba. Ote ya ba Mongo eleka te okokuta bato abizaleli ya modèle na modèle wana na bipai nyonso. Pour vous dire que Satana soki akoti na kati ya ekolo akosala misala oyo asalaki na ekolo ya Bayuda. Bokoya o bayanzi bitwili oke na libota ya Abraham oke kokuta pe bitwili. Donc bato batikali bato bazala ya wapi? Bazala ya couleur ni batikali bato. Mulili etikali nini? Mulili. Likambo biso toza nango bana Nzambe sengel toyeba ke na mokili oyo tokita to mata toza kaka na camp mibale na ba famille mibale. C'est-à-dire quand il y a bien na quand il y a mabe. La bonne famille na famille ya mabe. Et famille ekabwanaka déjà avant. Soki botali lelo
kala ezalaki mwana mama leki mwana mama kulutu mwana bayebani baza na bareunion bakutanaka. Mais lelo soki déjà mama aboti bino boyebani comme bandeko. Soki oyo ake abali oyo abali boyeba déjà famille epanzani to sito kabwani. Dès que bokoya ko constater moi maladie moko côté ya ba oyo ale message moko esebi meke mutu azosala boya azali kuna na famille ya yaya na yo wana yeba déjà que libote ekomi divisé en deux. Dès que na kati ya bandeko no moko asi amoni kindoki yeba ke famille esi esali nini ekabwani. Dès que na kati na bino moko akoti na occultisme yeba déjà que l'esprit na bino ekabwani. Amen. Amen. Donc bato bazako kabwana. Mais ukokuta ke tango bato bazo kabwana oyo atiki bandeko na Kasai aye Kinshasa akuta na bato bikolo mosusu oyo akocréer na bango relation na vie oyo na sima na bango akoganye vie akobela baninga o baze ekolo moko te batomboli bamemi wapi na hôpital akokufa baninga basali cotisation bakundi. Donc toza na famille mibale, famille biologique na famille ya moto yo bokutani na ye bosali famille ya relation physique na famille mususu oyo tozo benga la bonne famille sur le plan spirituel. Donc molimo na nzambe nde esangisi bino bandoki pe molimo na satana nde esali nini esangisi bango. Vous comprenez? Donc ezana bandoki na États-Unis na France bazali libota moko na bandoki ya Congo na ya Cameroun. Vous comprenez? Toujours par exemple famille ya bondoki ya politique ba oyo bakoti na ba ordre ya ba rosicrucien ya franc-maçonnerie. Aza président na Rwanda, aza président na Congo, aza président wa aza politicien na Gabon, aza politicien na Angola, akoti na ordre ya ba franc-maçon France et États-Unis. Même exercice bato basalaka kuna ya koboma, même exercice yepe akosala ni akosalawa. Mais pas kokesa na moke na comportement ya culture yekolo. Vous comprenez? Au monde que oyo azali franc-maçon ni États-Unis ako respecter moi ba droit ya bato mosusu côté salaire, côté kolia ya bato, sécurité ya bato, ako engager ngo bien. Mais azape animé na milima mabe. Mais oyo ya Rwanda, oyo ya Congo, donc ya ko boma na kolia ya bato. Na protection donc ako détruire. Donc moi bokese na bango ekozala ya culture. Ya ekoleli sika akoli ya loposo. Alors yeba yango lelo ke tango nyonso za na mokili salaka effort ya kosala choix ya kotombe na bato oyo bazali lipamboli mpona nani mpona yo ba oyo te bakozala malédiction problème mpona yo. Alors deux ans kama komi eza koloba awa que le gouverneur prenant la parole leur dit: lesquels de deux voulez-vous que je vous relâche? Lokola bango nyonso bazalaki ya libota ya Barabas bato na lokuta miyibi bandoki babomi bakoteli moto na bango. Mena bon moto boy nani ebongo ibatika na mokili. Yes. Mais lokola bazala ki ngambo moko na Yesu te bato ya lumière te baweleli ya bango moninga. Amen. Amen. Alors ba Kristo olie basa l'effort ya kozwa bokonzi ya tata na bango mabele ya Nzambe. Ba Kristo bazoloba okomona bavandi bazoloba toute autorité vient de Dieu. Ba se diviser corrompu na bato ya
oyo pe baza pe ya des fois tina te na mokili baboya nzambe ata okoteli bango lobi bakobalukela yo. Les chrétiens incapables ya kobunda po balonga. Alors tala mokili ndenge akoteli moto na bango. Mais Yesu Masiya nani azokotela ye? Bosantu ya lola, les anges. Botala tina tokangamaka na nzambe. Potango mokili nyonso bakopesa mokongo bayini. Alors le monde de Dieu ekopesa elongi ekokotela yo na innocence na yo ekosamba na esika na yo bango nyonso Barabas. Et na verset 19 bazoloba, pendant qu'il était assis sur le tribunal, sa femme lui dit qu'il n'y ait rien entre toi et c'est juste, car aujourd'hui j'ai beaucoup souffert en songe à cause de lui. Awa mutaso kote la mwana ya moto nzambe oyo eza nani? Nzambe na lola na banjelu. Amen. Amen. Tu peux servir le diable tel que tu veux. Tu peux servir les mensonges, vol, bakisi ndengo lingi, mais nasuka. Diable a quoi abandonné yo. Diable a quoi livré yo. Moninga mabe. Tu peux servir Muto yo azali instrument à Satan qui se présente devant toi comme un agneau. Au sungi, au tangisi, au pamboli, ou élevé au bokoli. Mais tant qu'en lui, à mon abiloko à ténèbres, à kozongi c'est la yoka makambo yo, nyoka zongi c'est la kabato. Pona nini, au bandai ko boko la mwana ya nani, ya Satan. Mais bateau bazolanda Satan. Si ba mona déjà comment Satan semble sakabat na bango. Prenons un exemple. Botala ndenge Satan azo semble sa ba pasteur. Ba pasteur ba ke pa na ye. Pesa biso succès, pesa biso nguya, chama futa na loyembo, chama futa na attirer bato ba tonda ba mona ke nzambe azao. Ba pasteur ba ke konguma melanani Satan. Soki azali moninga malamu alingai ko livrer bango te faut aveugler ka bato ke te bozalaka na aveuglement boyebaka te na zu serviteur na ngai. Mais Satan asali nini? Alobi loba boye po ngana jwa lokumu ekosala eloko te. Moto aya alobi monde entier bayebi ke moto azosambwa. Tala moto ya Satan oyo abando ya na kombo ya Yesu. Donc ne koleksa tente de servir le diable parce que nasuka ako lobana yebi yote. Ce qui a boyi yo se osalela ki yo kende wapi po déjà nzambe osala nini oboya ki. Alors de préférence qu'on puisse s'attacher na nzambe en esprit et en vérité, afin que ata bapas ata minyoko nasuka solution ezala nani nzambe. Amen. Amen. Bandeko bakoteli Barabas. Mais qui était Barabas? Assassin. Lokola na époque ba Django ya bangwalima. Assassin. Lokola na époque ya ba Nyarkos. Un voleur de Barabas azalaki. Oyoki? Debo mona ka mama mususu. Mbanda soboko lela ye mwana yibi mbanda gogoli mama na ye mwana zo pese rapport mama wana zo kotela mwana na ye asa akoyoka tateke mwana na yo awuti ko yiba na balabala ndeti na to beti ye poto corriger ye te akokotela mwana na ye dans le mal nde okomoni bat na mokili bazo former ni yibi ndomoni na Afrique bazo former ba dictateur. Oyo président kosala ya mabe sentir na ye bazo soutenir ye bazo pese ba kombo zali pacificateur élévateur drone
bakombo bakopesa moto ya modele wana akosere saisir ndenge nini akobongwa na ndenge nini. Ni baninga bandeko atako bazali na basekte ya makila soki Hollande sali mabe bakoyebisa Hollande sali mabe toko voter lisusu pour la deuxième fois te na Afrique te kozala bongo te. Amen. Ataza moninga boliaka bomelaka mabe yebisaki osali nini mabe. Nyonso poto so luka nzambe abatela biso abundela biso alongisa biso. Amen. Zo loko le loko yo bakotsa na moto ya bato enlèvement bakomisa ngwe loko moko ya kobangisa bato. Bato bayaki na lisolo enlèvement ba gagner vie bazui bozui ya mabele ya nzambe batongi bandako ba immeuble. Oh bozui na nzambe za mabe bozui ya mabele za mabe bozui ya mabele za mabe soki ozui yango komisi yango nzambe na yo omoni nzambe pamba nde bozui ekom mabe. Mais soki nzambe atikali liboso bozui za mabe soki nzambe yende azotambwisa yo mbongo eza mabe ekomi mabe sozi nguma komisi na place ya nzambe abotelaka yo mbongo obomaka bato nde ekomi mabe. Po mabele nzambe akeli koma biloko na atia na mabele matete ebima mabe nde sika bakristo baperdaki pouvoir. Le biloko ya mokili eza mabe botikela bapoliticien bapayen bapoliticien sikoyo bazwi yango bazwi kisi ntango bakristo base retrouve baya kozongela biloko ya tata na bango bosi bobwakaki mokolo nango asi bazwi barekipere bozwa ekomi problème nde bozomona bakristo bana nzambe azokufa toya mission ya kolibere bango bazokomprendre mpe biso te nde bozomona basali bazokufa mpona nini mpona koluka koarrache oyo ezalaki ya yo komi na maboko ya basataniste. Amen. Amen. Nous avons des familles. Donc, eza na bato mabe na kati na libota na yo. Oyo boza famille biologique mais baza ba anti yo. C'est-à-dire amonaki ndoki simba kisi so sakani aleyo. Donc d'office tango akoti na monde wana ki famille ekufi. Mais bobota mama moko tata moko pa kuluto pa leki neve nièce. Mais awa bosi bokabwani parce que alati d'esprit mosusu. Soki omeki aleyo kesa lelembo. Nde boyoka ba président na Afrique. Ata mwana ne ameka koyebisa te ke papa osali pe mingi pe manana akoboma ye. Mwasi ne ameka te ke papa osali pe mingi vraiment to mi batela to pesa moto mosusu akoboma mwasi. Donc ata bazana mwasi wana bakabwana po ya kota na monde mosusu. Boyoki ngai? C'est pourquoi même moi si na mobali ata za pasteur soki baza même esprit na mobalité bako kabwana ata boyebi divorce bako kabwana parce que moi si oyo aza esprit mon côté na musali na nzambe. Boyoki ngai? Do bino boke discuter te lokola bat na mokili pasteur asali divorce yo yebi pasteur akoba la paix par erreur. Ça arrive. Tokolo banine l'autre serviteur de Dieu, fidèle na Nzambe, akeba la mwasi oyo azo benda ye po batala siba. L'autre akoma le banga mongo. Yo kolobani. Opo anini ya za pasteur akoba la mwasi oyo azandoki ayebaki te. Tanga makomi okomona moto aza grand prophète. Mais Nzambe abombela ye secret moko aoyeba. Mais il est qui? Grand prophète. Thomas allait disciple ya Yesu aboya lobi Yesu asécurité. Mais ba prophétie nyo sa résurrection azalaki nango. Mais aboyi que Yesu asali ni sécurité. C'est-à-dire que même si on est Dieu en chair partie ya nzoto yo eza na rôle jouaka.
oyoki pasteur akoyoka nzala pe ale ondimi te ale otuki ye pe asiliki ya modirio nde oyoki makomi ezoloba ke bino bato boza pene basali na nzambe bobatela bango mpo bazwa kanda te mpo na nsima kanda bakobrile mboka mobima bakotumba mboka mobima nde ozoyoka kanda esali david azoloba yo goliath lelo motu na yo bandeka likolo bazosala nini bazoloba kanda te elisa azomodire 42 enfants mpo na nini bazoseka ye kaka ketala tata oyo aza na nini na libanda. Vous devez nous protéger bobatelaka biso botukaka basali ya nzambe te bobatelaka basali oyo ya bien nzambe apesi bino. Yoka makambo ezoloba. Pilate leur dit, que ferai-je donc de Jésus qu'on appelle Christ? Tous répondirent qu'il soit crucifié. Mon frère Yoka, Yoko yeba tozana baninga bandoki baluka kaliwana yo mena bo moto bon oyeba te. C'est pourquoi kangama na nzambe obondeli tango okuta na banguna nzambe asi a protéger yo ata bazo sala ba démarche nzambe asi a bomba yo ke ya kotambola ngulu na mokili sans nzambe sans prière kaka na ba posa ya mokili okomi livrer na maboko bayini ya banguna. Pilate azotuna Barabas bolobi totik po moyibe continuer na monde ko bomé continuer bato ba boma osi ba descendre Barabas na yakai sikoyo Yesu ya Nazareth to sala ye bango nyos na ngonga moko bobaka ye wapi ni kulus moki bande ko moki. C'est pourquoi les hommes de Dieu nyos bomona ka balobaka wana avant basala bango mabe soki bakangi oto mona ki na manduki lokuta ba fabrication aviolaki lokuta monde alukaka raison moko abimela po asala moto na nzambe mabe kala o nyos balukaka ye mwasi mososo wana ko mona balobi aviolé bango batindeli ndenge basala bat na bango politique bakotindela yo ye akeyi na bureau. Oh papa vraiment ngai nazana ba problème wana e bandaki awa na genou ezoya komata papa tango ekomi awa na loquette avolianga bat na bango baza mosika te babimi mbala moko bakangi bozoyo bazala ka mosika te bazala mosika te sai soki bato batelemaki te me ezala eku moko ya kosala na te. Donc soki bazwi makamyo balanda kango na mesa okomona chaîne ya bato bakobima contre yo. C'est pourquoi so likambo yelio kocha susite oyebi que je ne connais rien kocha susite atoke makala kocha susite nzambe akolanda yo nzambe akobundela yo et tous ces va former complot contre yo Dieu les maudira. Comment on a pas acheté nzambe akomodira soki mulot ba empoisonna qui est tous ces groupes de gens baza sous la malédiction. Oyoki baza sous quoi? La malédiction. Boyoka bobaka yene ekulus boyoka motuna bazotuna batwana. Le gouverneur dit mais quel mal a-t-il fait? Mabe nini boyebsanga mabe oyo azo mérita matane ekulus. Boyoka réponse ya bandoki. Boyoka réponse ya bandoki. Qu'il soit crucifié. Est-ce que on a une réponse à la question wana? Bandoki. Ils n'ont pas des arguments sur makamba olukela. Vous comprenez? Mutu moko boy. Papa Charles vanda na été. Ayebi papa Charles était. Aliana papa Charles était. Avant de na Londres, moku sezuye ka telem papa Charles na bakisi. Po amoninga na site internet ya bato ya yoka na bangoti. Bona panzaye azana bakisi. Osalangwa bandolo balembi te biso to okobate. Donc tout ce qui forme obstacle pour na mwana na nzambe bakokweya bato soki na examen d'état bakozwa ata Pilate comme sacrificateur à comprendre que bazana jalousie. Comment na tuni bango
bolobi to bakene ekulusu mabe nini ye asali bo présenter ngai réponse bo baka ye ne ekulusu tokene na examen bakozwa ndo moni ba juge na Congo ba juge makambo par instruction ya hiérarchie allo mutu wana akene makala est-ce que bokoko yebisa biso mwa makambo asali akene nanu wapi makala juge ba juge bakoma be étiquette na ba magistrat be étiquette musala ba yekola yango te basalaka bakoma sala l'aide ya ba ordre ya ANR ya présidence ya gouvernement masumu likolo ya nini ya masumu. Alléluia. Amen. Nani akondima kufa nzala comme avocat ba corrompre ye bosambela moto mabe poto kani ye zombongo te na kosimba te bolia mbongo na bino bokange comme innocent mais ngambongo na bino na kolia te magistrat nini tokozwa koloba na kolia mbongo ya moto ya corruption te soit bozwa dossier na bino bopesa ngo na bato mosusu na kosambisa te il est innocent na mener banquette il est qui innocent moto abeta na to qu'il est innocent. Amen. Amen. Donc bandeko tozana besoin ya bato ya solo. Amen. Tozana besoin ya bana na nzambe ya solo. Amen. Tozana besoin ko bokola banyoka te. Tozana besoin ko bokola bato yo lobi obokoli o zangi ya zui aye ko pambola yo. Amen. Lobi ya soki yote na lingana tanga te. Noko soki yote na lingana yebe loko yote. Voisin soki yote na lingana yeba boyete. En revanche zwa oyo na zwa vi sima ya nani sima na yo. Bazo yeb sangai ke joueur moko ya monene ya beta kabale na mikili na poto. Po akoma grand joueur ezalaki match ya suka esengeli ba beta. Ba komeli nga batindeli nga. Que Cristiano po akoma grand joueur match ya suka oyo esengeli bazwa bango. Bazala ye na moninga na ye. Ba beti pa moninga achebi. Do oyo akocha ba biko leka yende ba ko retenir. Moninga na achebi. Papa ye pe achebi. Il faut moko aleka mosusu na nini na babi. Moninga ne azibali. Asopia komi na poto fo achabi. So achebi yenda zoleka. Cristiano azotika. Moninga na lebite na osala faveur na moninga na ngai. Oh, ya maman mon côté, tata mon côté. Donc, je ne veux pas de la famille spirituelle. Vous comprenez? Amen. Donc, au bon gane, ça va pas papa na maman te. Na famille spirituelle, on zambe a bon c'est la batte. Cousin, cousine était. Il y a l'équité. Nous avons une famille spirituelle. Soit le quoi bâton gana oté, j'ai pris pour eux chaque jour. Maman na papa na bon de la gabongo. Bande de connaît pas bon de la gabongo. C'est comme mon modèle, on a ce qui a dit, papa, $1,500. Yonde kono ya kolobake bazo vwa misa ba pasteur ce que j'ai fait jour et nuit pour naye yo sala kango akoma boy alingia chabi asali moninga ne passe à 2 mètres Cristiano a chabi match sili Cristiano ba retenir bazo lobake mwana mobali yo apesa ye passe aza vie bien mais ya katana Cristiano mbongo nyonso azwaka il faut cancela nani asombele mutuka asombele lopang nani akosala ngo awa nani ndo moni koto nzambe asungi nzambe asali mabele nete ya Congo muto ayiko koma president na mabele wana mais akoma mona bato na nzambe pamba malamu akorompre bango bakoma ba fanatique na ye akoma boma bikela mona nzambe c'est comme muta modelo yo na bato botala ba konja Afrique bato nyonso basala bango faveur ba komba président ba boma bango boyebi bato nyonso basala na bango coup d'état po ba komba ba konja ba boma bango ba yokana ki to sala coup d'état ba comme moko to cheyo ndenge ba yokana ba contrat boto cheyo 5 ans che oyo ste oyo pan deka komo konja bando boma bato wana po ye moko atikala. Donc, comme ça la faveur na nyokate. Oyoki, ataza mwana mama leki. So découvrir kaza serpent. Comme ça la faveur te. Ako bongisa te. Oyoki,
Eza na moto awuti mboka ye Kinshasa. Ya boni bien, boni na mboka bien. Asombi bilamba, asombi ba sapato, asombi bilamba akaboli. Oyo ya tonton. Oyo ya André. Oyo ya Jérémy. Oyo ya mwana mama Lek. Oyo ya mwana mama Kulu. Akangi koli. Oyo ya yo. Ya ye apesi koleka ya baninga. Ake kuna bloqué nyonso. Nga mona kenda ye Kinshasa. Apesi bangote. Ateki nyonso. Botala moto modèle. C'est comme moto modèle wana. Lobby a yeko postulé comme député. Ozoye. Bande connaît propre. Sala bangoku. Nde bikolo mosusu. Bon mon pas problème toza nango. Bato bozo voter boye ba bangote dès l'enfance. Il était quoi? Il faisait qui? Il faisait quoi? Boko yaka moto ayeko biwongai onjongo. Po yo ka kombo onjongo. Kaza mote kwate ope son jongo voix. Oyebi onjongo. Onjongo abando sala pêche azu moto abomiye abwaki place wana po bambisi maya akanga na file. Onjongo. Siko yoko onjongo okomisa ye ministre oya transport oya nini. Boko sila te. Yo moni ba sataniste bazana mawa moto. Nde turo to lobi biso bana nzambe en organisation. Amen. Amen. Bana nzambe en organisation. Tout kondima kofuta 1000 francs, $1, $2, $3 pour soutenir les élections d'un enfant de Dieu. Amen. Tout ke bunda bitumboyo. Nzambe azala na biso elongo po bana na nzambe basala ni base retrouver. Soki kabo. En attendant tozela loleya. To bunda na to jamboko. Loleya kokuta biso tozala enlever, tozo bunda ko bongisa mboka mabele ya nani ya nzambe. Donc enlèvement ezali tozo zelango. Oyoki mais lukaka pe vino na mabele ezala bien na voie normale. Pona lukumo ya nani. Tant qu'enlèvement wana esaliminante. Mais soki to kepe kaka enlèvement yango to ko sala boy. Boyoki ngai. Est-ce que je suis contre l'enlèvement? Non. Mabele ya nzambe pe ya yete. Et bon enlèvement ngo tozozwa poto ke wapi. Sito ke lola. Siko lola ngo tilelo bato ba yebe sike zate. Et bon c'est zaka na mabele. Bo tiki mabele na satan. Bo mati lola. Tango loka bokite. Satan boyu koto bo aterite bo suka wa. Bon avion nyos tango e mataka suka fa salani. Bandeko. Bazolo bake mabeni ni asali. Yoka réponse na bango. Bo baka ye wapi? Ne kolusi. Bo yoka bandoki. Verset moko ezolo bake Pilato wana. Ne Herod. Bazali benemi bando yoka nate. Bazali lokola Joseph Kabila na Bemba. Pilato ne Herod bando yoka nate. Tango ekomeka ke kopi ya koboma Yesu. Pilato ne Herod basali nini? Tango ekomeka ke likambo okabola mosolo ya Congo. Bemba na Joseph basali nini? Robert wana Bemba basali nini? Botala mokili. Bato bobenga ba politicien. Ils n'ont jamais été fidèles. Atoyokyo mouvement de la libération. Tozo bunda kuna to libérer. Tamba ko ya koko bat nyos ba politicien boye ba kia. Na tangi la bino bang. Kengo opposant bakotana Kabila. Balia kambombe te. Opposant Kabila ya solo. Kamera kosi bino opposant ya Kabila. Azuliana Kabila te. José Makila kosi bino opposant ya Kabila. Azuliana Kabila te. Thomas Lowaka manta bino. Na tangela na lobela na ba vocabulaire amanta bino opposant bato Kabila ceci Kabila akomi awate bozui Germain Kambinga opposant akomi awa bozui ata boyoki opposant sans esprit oyo azoyo kamate yoyo te oyela bino kono azo denda nga opposant lokuta ba mende wana était les opposants. Aujourd'hui il est devenu qui? Porte-parole. Il y a bateau opposant pour boire et pour manger. Donc celui qui n'a pas l'esprit de sauver à concevoir binote. Vous comprenez? Comme mécaté. Mais les Congolais sont malades. Lobi kaka de tels gens bakosa bango que qu'ils étaient opposants qui ont gagné la vie. Lobi ba yo zonge la bango. Na ba loso ba sachet. Oyo ba chinois ba osala ya plastique. Ba ke soma na Chine pour collaboration na bango na ba chinois. Na ba exeter oyo eza bana mike bazoboma bazocha ba yeli bino exeter
odenda denda nzambe aponi yo salela ye oko tala komeka kopesa vwana nyoka te okozwa malédiction. Oyoki ngai? Amen. Pilate, voyant qu'il ne gagnait rien, mais que le tumulte augmentait, prit de l'eau, se lava les mains en présence de la foule et dit, je suis innocent du sang de ce juste. Cela vous regarde. À toi aussi conseil à moi aussi. Yokaka toli. Alléluia. Yokaka toli et surtout toli ya liloba ya nani? Et tous les peuples répondit que son sang retombe sur nous et sur nos enfants. Eh batata mabe. Bano nyonso batata na bango ba sala politique o ya mabe baza sous la malédiction. Po batata na bango ba olukela bango bilakeli mabe. Ba o nyonso ba sala politique na Afrique, na Congo. Ba dictateur bazo boma bato po batikala na pouvoir. Bazo s'organiser, ba politicien kasai, ba boma kasai, po batikala wapi na pouvoir. Ya bandundu, ba boma bandundu, ya ba Congo, ba boma ba Congo, po batikala na pouvoir. Bana na bango baza sous la malédiction. Lobi bana na bango bako sala bo. Bozo kangai. Po batato ba lobi bo boma ye makila ne sopana, likolo na biso na bana. Vraiment mwana na ngai, mwana na lingaka. Natikele malédiction. Batata mabe bandoki. Oyoki? Ba politicien Congo banane pa pasteur akisi makisi pour église ya bato musique ça la succès azotika bana sous la malédiction. Yoki botuna bano batata na bango bazaba movancer n'époque Mobutu. Aujourd'hui na poto be belé ba souffrir. Bakanga bakobota na bango, bakanga ba mabala na bango, bakanga misala na bango. Ils font ça pour souffrir. Donc esengo ya lelo pasi ya mokolonini ya lobi bandeko simba nzambe lelo biso batozo lukelongi ya nzambe tozana kotaya venir ya bana na biso. David akangama ina nzambe, Salomon azala bien. Tozo luka bokonzi nzambe azala mokonzi. Tozo luka bokonzi te ya gege azala mokonzi. Tozo luka bokonzi te ya Dagon. Oyebi Dagon azala kape démon moko boy azala mokonzi. Tozo luka bokonzi te ya ecclesia azala mokonzi. Oyebi sabina un jour ecclesia. Mais tozo luka bokonzi to reconnaître que likolo na mabele na biloko nyonso tozo dondo nango ya un esprit vrai o ya kela yango. Esenge lokumu ezonge pa ya nani? Ya ye. To luka bokonzi bilimate. C'est pourquoi na Congo oye ko luka bokonzi sans esprit ya solo, sans ko luka intérêt ya bat, rosali loko atozu yango. Au monde ba problème comme ebeli. Oko komaka obimsa 5 chantiers mabe. Modernité mabe, violation mabe, droit de l'homme. Donc ba vision zoye la yoka ata moko ezoko kusamate po oza n'esprit oyote ya nzambe akela likolo na nini. Alors okomona tala niveau to comme lelo bande. Est-ce que des niveau li surtout compter na ba France, to compter na ba Amérique? Non. Pas bomi. Total la nzambe. Nzambe ayo kusaka bato sonité suka kotelema. Amen. Oyoki ngai? Yes. Ata pasi eleki suka kosala nini? Ata ba pasi ata minyoko ekoya motema nanga ko bangate. Alléluia. Yesu azali. Ata koboma ata kofinga ekoya motema nanga ko bangate. Alléluia. Yesu azali. Nalibota nanga Yesu azali. Pona mboka Congo Yesu azali. Esprit azali. Kobange lokote. Amen. Yoki. Amen. Oh la vie passier mawa oh la vie passier mawa. Via bana ya mboka mpasiye mawai. Via basali na nzambe mpasiye mawai. Toi kampi kumpasiye mawai. Papa sunga bana mpasiye mawai. Toko mina suka mpasiye mawai. Yakayo bundela bana mpasiye mawai. Deko
Tour de Babel basala pe makanisi. Tozotonga ya biso immeuble ya molai. Et tout à ma pata. Tout le monde nzambe pam. Ya lobi asala likolo biso to sali immeuble. Bazala ki confondi. Tour de Babel mosus na kombo ya Titanic. To sali maswa ya kitoko. Leki kitoko na mokili. Ata nzamba ko comme sango molili te. Libanga ya glace etobola yango. Bazala confondi. Tour de Babel oyope. Déjà ba béton nango ici ebukani. Alléluia. Amen. Ba béton ici esalini. Siko bake ko sala réunion étage ya suka. Bazoye bateke koto na se fondation ici eliami. Awe zo bukana. Sori ya bato ko zala ndenge ni. Ato lata ki cravate. Sori ko zala ndenge. Elingi koloba ke to banga Nzambe. To luka ko bika ya bato. Mais pas sur tozomona ka po tozana de camp. Pas sur tozomona po camp ya molili nde zana fongola. Mais esprit assez aboto la fongola. Amen. Amen. Tokobondela. Na kati ya bapasi na kati ya minyoko Nzambe azotika biso te. Nde tokoloba na ye po apesi biso mercredi ya lelo mokolo ya moto. De Tokolobane 4 fois, merci. À l'esprit souffle de vie, à l'esprit protection, à l'esprit créateur véritable de notre vie, merci, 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 merci. Tokolobana oyazali unique vrai Dieu ya bomo inabiso. Bazami balete, trône na ye ezali ya ye moko. Tokolobana ye une fois incomparable. À l'esprit créateur, maître du trône de notre vie, incomparable. Tokopesa ye lokumu en tant que Nzambe. Kolobana ye akumbama na bomo na biso. Cette fois. Po yende asimbe la kabiso dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, na samedi. Tongo midi pourquoi? Seconde nyons ezalaka na maboko na ye. Cette fois, kumbama, kumbama, kumbama. À l'esprit créateur, maître des souffles de vie de notre vie. Kumbama, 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 kumbama. Tokolobana ye sainteté à ton nom cette fois. Po yende azwa biso na potopoto apetola biso. Bolingo ya Nzambe nde yango wana. Andima ya ye basali banyokwa maka. Po na peuple na ye bazwa kimia. Nde okolobana ye sainteté à ton nom. Tango zolobana Nzambe sainteté à ton nom. Ozali pe ko croire que Nzambe wana zo comme son santo. Amen. Koyoka te bato balobaka ke na mabele mo santo azate ba santo bazali. Biso nde ba santo ya nani? Ya Nzambe. Pona lokumu ya Nzambe o ya randa kabiso ba santo a purifia kabiso na makila na maloba na molimo mo santo. Poto koma bana na ye ya solo okopese lokumu koloba na ye en inclinant ta tête. Sainteté à ton nom cette fois. À l'Esprit Saint de notre vie, sainteté à ton nom, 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 sainteté à ton nom. Bien-aimé tozana kopesa ye lokumu. Nzambe bakumisaka ye. Nzambe bachaka ye nesika na ye. Yebake na ngonga o tozana kosala réunion spirituelle kilte oyo. Izana mosusu tango mosusu aboya amona kilo sambo pamba. Abimi akende ba faire, abimi akende zanto. Olia bondela na Nzambe, amoni nanu koteka nde motuya. Eleki Nzambe. Olia sola na Nzambe avant abima, amone lokola ko bima. Ndenga bima ka mikolo nyonso. Metango mosusu na ngonga o toso bondela, ye kuna mutuke sali accident. Lokole katani azana kolela. Bazana kotombola ba mema na hôpital. A rencontré souffrance. Tika na ngongo Nzambe atikeli yo makasi. Oloba na Nzambe wana ne fils que merci. Tokoloba na Nzambe cette fois merci. Pona nini po ye mobatel na biso. À l'Esprit Saint, véritable protection de notre vie, merci, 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 merci. Mosala na ye ko bondelo bitum. Bitumo Nzambe abondelaka yo, papa no akobondela te, mama no akobondela te, yaya baleki bakobondela yo te, même baninga bakobondela yo te. Menana zo bondela yo Nzambe. Tokoloba na ye honneur, honneur cette fois à l'Esprit défenseur et sauveur de notre vie.
honneur, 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 honneur. Okolobane gloire. Makomi ezoloba ke tout ce qui respire bakumisa ye. Nzambe abonga na lokomo ndeko. Nini asengaka biso? Mbongo ya biso. Bilamba ya biso, kolia ya biso. Nzambe asenga kaka ke milimo na yesala nini ekumisa ye. Nde okotatola kolobane cette fois gloire à Jésus-Christ l'espoir sauveur de notre vie. Gloire, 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 gloire. Okolobana nzambe oyo. Mobateli oyo, mosungi oyo, tout cette puissance. Cette fois tout cette puissance. Tout cette puissance alaka lokumu topesaka ye. Honneur topesaka nzambe. Qui signifie que aza nyonso pona biso. Na conversation ya ange na Marie, yokobota mwana. Ndenge ni nango ya molimo mo santo, parole moko ebima eloba, rien n'est impossible à qui? À Dieu. Nde nazo rassurer pe bino. Ata ba sataniste bazwi mboka. Ata bakoboma, ata bakointimide, ata bakoboya kolongwa. Mokonzi likolo na seza nani? Nzambe. Bakolongwa kaka. Bakotika kaka. Po avant bango, bato makasi pe koleka bango bazalaki, lelo baza wapi. Na mokili ya Nzambe ezali na ba armée ya solo, wechaka ba armée ya mokili confusion. Tout cette puissance, cette fois, à l'esprit vrai, véritable, tout cette puissance, l'espoir du Congo, l'espoir de notre vie, tout cette puissance, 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 tout cette puissance. Okolobana Nzambe, purifie-moi 3 fois. Nzambe a purifié yo. Nakati ya purification na ye pardon ezalaka. Ce que le Nzambe purifié nga elingi kolobolobi Seigneur pardonne-moi. Pour purification et yaka pour elongola masumu, pour elongola ba condamnation. Ndeko kozala condamné bisiko zali na ba péché ya modèle nyons. Tika na kotato lozo confesser. Talama combien le bien. Si tu confesses le Seigneur Jésus, si tu crois que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Oyo totato la kayango esalimaka. Ozali kotato la 3 fois. Purifie-moi, purifie-moi, purifie-moi. Purifie-moi wana na libotano na kati na bana no na kati misala na yo wapi na nyonso ezwa sanctification mboka no pe wapi na kati Nzambe ya purifier yo ndeko soki ba kondana yo Nzambe ya purifier yo soki ba yindisa vina yo Nzambe ya purifier yo 3 fois purifie-moi purifie-moi. Purifie-moi, Saint-Esprit, le sang de Jésus-Christ, les paroles vivantes de l'Esprit, tout cette puissance. Purifie-moi, purifie-moi, purifie-moi. Ozana besoin, ozala éclairer. Oya kela moi, yewana kela ligne, yewana kela ba étoile. Mosala moi, ko éclairer. Yewana babenga kaye moto, l'étoile brillante du matin. Ce que invoqué on dimi, ma kamnon c'est comme éclair. Tika lumière ya Nzambe visiter yo. Elongola molili. Tika lumière ye esprit et visiter mboko elongola molili. Naza kondima ke tank tozolba éclaire nous. Moye nezo telema. Ezoke tumba misala ya nani ya santa. Éclaire nous, éclaire nous, éclaire nous. Esprit lumière, véritable éclairage de notre vie. Éclaire nous, éclaire nous, éclaire nous. Christ aloba je suis la lumière du monde. Tika lombe mobali Yesu a éclairé yo. Nakati ya maloba na Nzambe ezana ba parole mystique. Maloba na Nzambe so landi yango wana jouer ka parole nyonso. Okuta maloba na Nzambe ezo jouer rôle ya ba avocat pour défendre yo. Ezo jouer rôle ya ba sauveur et sauver yo. Ezo jouer rôle ya ba ambassadeur de la paix et peso kimia. Ezo jouer rôle ya protection et protéger. Et jouer ka rôle ya délivrance et délivrac. Donc les paroles de Dieu, surtout les paroles de révélation du temps, eza vie pona yo. Yango koloba soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Esprit, parole, véritable bénédiction, délivrance, victoire, éclairage de notre vie, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec toutes les paroles mystiques de l'esprit, toute cette puissance, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec
toutes les paroles sauveurs, défenseurs de l'Esprit tout cette puissant, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec toutes les paroles qui guérissent, qui sauvent, qui bénissent, qui éclairent, qui élèvent de l'Esprit tout cette puissant, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec toutes les paroles qui protègent et qui mettent en confusion les ennemis de notre vie, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec toutes les paroles mystiques véritables de la loi, de la grâce et du temps de vengeance, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec... Oui. Ndenge eza wana na yo tatoli, eko défendre yo, eko bénir yo, eko protéger yo, eko épargner yo, eko élever yo, eko salilo makambo ya minene. Sikozo tatola na kilto yo, confond mes ennemis. Oyo bozalaki na grâce, sors, bima, sors. Lelo vengeance ayeli bino, lo sambo ya facile. Na facilité nous avec foi, na kondima, selon orientation ya guide, au mona bilembo, au mona ba solution. Confonds mes ennemis, aux bango 4 fois. Pourquoi 4 fois? Benemi à est, bas à la confondi. Il y a ouest, bas à la confondi. Il y a nord, bas à la confondi. Il y a sud, bas à la confondi. Au nom de qui? Bas à la confondi ndeko. Ndima ke tango zolo baza la confondi, bazo za la paix confondi. Oyo kingai? Amen. Okotato la koloba. Baza la confondi, 4 fois. Au nom puissant de l'Esprit tout cette puissant. Baza la confondi. Au nom puissant de l'Esprit confusion au camp de nos ennemis. Baza la confondi. Au nom puissant de l'Esprit fait, de l'Esprit épais, de l'Esprit assis de bride confusion au camp de nos ennemis. Baza la confondi. Au nom puissant de la main puissante de la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Baza la confondi. Les ennemis du Congo, les mercenaires au Congo, les ennemis d'ainsi dit l'Esprit. Baza la confondi. Les maladies, les accidents, les échecs, les complications, les sorcelleries, les liens, les stratégies et tous les complots du monde des ténèbres contre notre vie. Baza la confondi. Demande qu'on engaille. Que confusion est landi bango. Na frontière moto na nzambe sala nini. Et kota et telema. Moto na nzambe et empêcher banguna. Bon moïna yo ezala mokano ya nani. Yango kotato la 3 fois que ta volonté soit faite. Esprit grand redoutable, Christ Jésus, le véritable esprit tout cette puissant. Que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite dans ma vie, dans ma famille et dans ma nation. Que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite. Na misala na ngai, na ba projet, na mobembo pe 4 na mosala oyo. Que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite. Sur les plans physiques, sur les plans spirituels, na moment présent, pe na venir na ngai, pe ya libota na ngai. Que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite. Et lingi koloba que volonté ya nzambe est dominée, ba volonté nyonso koluka yo eza ya nzambe te, ezala confondi. Emelama ndenge nyoka na Mose emelaki ba nyoka ya Pharaon. C'est-à-dire que nguya na nzambe emelaki ba volonté ya bato. Tika ba volonté ya molili ya bato ezala enterré au nom de Jésus-Christ. Ba décision ya monde ya ténèbres ezala enterré au nom de l'Esprit tout cette puissant. Ba démarche ya monde ya ténèbres ezala confondu au nom de toutes les paroles puissantes de l'Esprit tout cette puissant. Tika nzambe azala moto ya bomo ina yo. Lelo eza mokolo ya moto
Okoloba, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Jésus-Christ, esprit fait de notre vie, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Temps de vengeance, esprit soleil fait de notre vie, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Jésus-Christ, esprit volcan, lumière fait de notre vie, soit avec moi, soit avec ma famille, soit avec ma nation. Tika na frontière volcan ya Nzambe kota. Tango ezobeta bakano nango balave na moto eso dirige na kan ya banguna. Tika moye kota na kati etala kote banguna bazali ezikisa misala ya banguna. Oya kokota réunion na kombo na yo tika lolemo na ye ezika. Au nom de qui? Tika esprit grand redoutable Nzambo na talisho awa abondelo bitumba. Ba onyos bazana ba complot contre yo, contre Congo, contre bana Nzambe oyo bazo croire na temps de vengeance, Nzambe a confondre bango. Ba onyos ba ke ba réunion lokola full oyo batuni bango asali nini o bobo maye bazoluka liwana yo bazoluka malheur na yo na kati na bango eza na ebele yo sunga tika ete malheur ezongela bango moko tika ete ba démarche bazana ngo ezongela bango moko tika ete nyos bazoluka contre yo ezongela bango moko tika esprit tout cet puissant apambola yo azala na yo agarde yo o ezali kilte na yo ya tango nyos Nzambe na lola apambola yo tika armée ya moto etambola liboso na yo armée ya banzoi na Nzambe bazala na espace aérien pona ko sécuriser yo armée ya balion na Nzambe bazala sima na yo pona ko défendre yo entre yo na banguna volcan ekota na kati esala mosala nango entre yo na banguna armée ya fleuve ekota na kati etolisa ba instrument nyonso ba préparaki contre yo tika maloba nyonso ba bongisa contre yo mopepe na Nzambe ya arraché yango mopepe na Nzambe étouffé yango ate eloko moko te ekokisama Nzambe apambola yo abatela yo apambola libota na yo abundela yo alongisa yo apesa solution na ba problème na yo au nom de l'esprit to tatoli pe to lobi amen amen to beteli amen. Nzambe apambola bino, c'est la voix à Papa Charles. Je pense que nous vous avions dit que bana Nzambe soki bolandi ba mate ya oyo bokoyeba nini toye kosala. Alors mwana na Nzambe nyonso sans tribalisme. Papa Charles ayepo na bino. Bana na Nzambe nyonso ya mboka Congo. Bochaki confiance na ba pagan. Bomoni ba résultat. Bochaki confiance na religion, bomoni ba résultat. Bopesa na confiance na révélation. Bana Nzambe na zoyebisa bino que il suffit de s'organiser. Dieu est capable de sauver mboka na biso. Alors, nous avons décidé de dire que ce qui est élection est kozala, toko kene na élection. Parce que jusque-là, tous les gens ont sauvé biso. Na pesa ki message que si il y a un enfant de Dieu, aza prêt, tous la simanaye abenga biso. To tune mituna to yeba réellement soki kola poni ata moko abengi biso te ezana diaspora ezala wapi. Alors je vous avais dit que soki moto abengi te, alors votre frère tout puissant papa cha fils esprit tout cet puissant pour na souci ya lokumu ya Nzambe pe mboka na biso, alors toko kende na be élection soki ezali. Okozwa numéro o ezali ya compte ya PayPal esika nyonso kozala nyonso kozwa na mikolo nyonso tito kende be élection bocha yango na kati na compte afin que ba loi nyonso mokili kotiela biso po tozala na be élection te tolonga yango ba caution na bango basengaka na lokoso wana tolonga yango pe moma ya campagne tolonga campagne. Alors nazo senga na congolais nyonso oyo azali na Belgique, na France, na mboka nyonso za na Afrique du Sud, na ba pays Afrique, osa la base ya Congo tout puissant. C'est-à-dire au sang sa ba congolais, talisa bango makansi ya Papa Charles, benga ngai na sola na ba congolais bokuta. Na yebisa bino ndeni boko bondela pona mboka pe ba penser toza nango pona mboka. Alors bozwa numéro oyo eza numéro ya compte. Soki okobo ya kokotize boya na kimia me ko influencer bato mosusu te. Tika ba o baza na souci ya mboka Congo ezonga na maboko ya Nzambe po bana Nzambe ba se retrouver to bunda na bango bitumba oyo. Alors
181 74 560 560 181 74 560 560 des numéros ya compte PayPal soki okena esika bachaka oche direct ekena compte ya Congo tout puissant po et to bunda bitumba oyo enfin que Nzambe amema biso bisika lingi. Merci Nzambe apambola bi. Nzambe atinda moto na mosala na ye. Ni mosala oyo emema ngambo na mokili ya biso basala Nzambe. Po atinda biso to dévoiler ba chose cachée, to lobe la vérité ya mokili sans crainte. Nitoyo kuta na ba assassin ba oyo ba mesana ko boma bato balingi to loba vérité te etali bango de ba komi konyo la biso ko boma ko kanga via basali passe mais na fin de compte longa kaka o to salelaka ye wana mokeli na nyonso ko beta bien. Oh, la vie passe mawa, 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 via basali na Nzambe passe mawa, via bana na Nzambe passe mawa, via lingomba na Nzambe passe mawa, via ba Congolais passe mawa. Pasiye mawa Solo mpasiye mawa Mpasiye mawa Mpasiye mawa To simba kondima mpasiye mawa Bakristo to simba kondima mpasiye mawa Ata bako beta mpasiye mawa Ata bako finga mpasiye mawa Ata bako tuka mpasiye mawa Ata bako boma mpasiye mawa Ata bako chola mpasiye mawa Mpasiye mawa Kotika nzela Nzambe te parce que babeti yo bafingi yo parce que ba traiter yo comme un escroc. Non. Celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Tout simba kondima pasiye mawa. Charles lo sali nini pasiye mawa. Olota sali nini pasiye mawa. Kimbangwa sali nini pasiye mawa. Via basali pasiye mawa. Via banana Nzambe pasiye mawa. Katolika mbona biso mpasiye mawa nkolo. Katolika mbona mboka mpasiye mawa. La vie mpasiye mawa. Oh, la vie mpasiye mawa. Via basali mpasiye mawa. Via bandimi mpasiye mawa. Via banana Nzambe mpasiye mawa. Soki oza mwana Nzambe solo okonyokwama okofingama mpona Nzambe oyo ndimela me nayebisaka bandeko ke soki Yesu Kristo alandaki elobeli ya bato na mokili mbela akokisaki te mission na ye miso na biso etala liboso biyokayoka toza na posa nango te mpo okokisa mission na yo bwakisa bamakambo ebele oya mabe bwakisa yango biso totalela Nzambe oyo aza na makoki ya kobatela biso nde Nzambe eza priere oyo nazo adresse Nzambe mpo kotalisa mokili pourquoi vie ya bana na Nzambe ezali pasi donc lelo bakongole bazonyokoma parce que baza libota na Nzambe me Nzambe atikaka baoyo aye te gloire. Oh, la vie passiye mawa. Oh, la vie passiye mawa.
via bana na nzambe mpasi ye mawa. Tosali nini mpasi ye mawa. Mosala mokili kotuka mpasi ye mawa. Mosala mokili kofinga mpasi ye mawa. Mosala mokili kochola mpasi ye mawa.